Botika tokende. Tokende kaka mpo toyeba ndenge nini. Tomata. Donc biso tozotambola depuis touti kuna noko tozomatisa bato nyonso donc makambo ezoleka na On doit repartir ensemble. Tolobi toyebi likambo te. Likambo eza omoni nde toza tozobimisa bato nyonso na kati ya zamba. Noko Alfred na kati ya zamba nyama mabe alie ye. Donc nde tozola noko Alfred. Je vais demander à Maman Moussamou de nous conduire dans la prière. Tusamba muzola kwa dieto seye mwane mwanda velela. Souci na biso ezali fo boyebisa biso verite likambo oyo bato bakomi bazongeli kokufela na nzela ya zamba na nyama ekomi kolia bato euti wapi? Ah, tata Kimbangu. Ompe wiza, owiza, owiza watu sadisa. Ompe wiza, owiza, owiza watu sadisa. Vraiment papa Kimbangu alobaki nyama mabe kolia susu moto na mboka oyo te. Nzambe na ngai nkolo yokela ngai ekolo naleli. Ok. Maman, je voulais vous informer que baninga na nga il faut déjà ba bazonga na Brazzaville. Nzambe wana atambola na bino, Nzambe ya papa Kimbangu atambola na bino elongo kino bokokóma na Brazzaville. Me nakoki kotika bino pamba te. Nga RG Kola Espoir du demain nde tolanda ye ndeko na biso. Mais to comprend que famille boza na bolongo. En tout cas bo continuer ndenge wana. Esala biso bien. Toyaka kaka matanga te mais soki likambo ya bien mpe eza la prochaine fois tozala. Je sais pas. Awa makambo eza koévolue te, kaka ndenge otikaki biso toza mpe kaka bongo. Omona réfléchi, namoni kene ah naloba na yaya pour que amemaka na Brazzaville. Ok. Donc je suis d'accord. Je vais partir. Tata Simon Kimbangu aleka deja na mboka oyo, aluba deja oyo esengelaki ya luba. Ngai nazali lubeso mwana Simon Kimbangu, mwana ndoni ndona kipavita na bana na ngai yokosimba te. Kindoki ozo kopanzela bato mboka mobimba, oza kolia bato na bana na nga. Ebali ndenge nini okamata mangu lupesa mwana? Lubeso nga tata nozoloba boye. Yo tata na nga? Eh. Aza koko na nga. Aza koko na yo. Yo moto obota ye te. Lubeso nakabola bana na ye te. Tata Simon Kimbangu loba yo ozaki mabele ya mboka oyo te. Bato bakufa miso, bafongoli miso, bakola bazokufa. Likambo oyo tina ezongi lisusu na mboka oyo. Loba yo ateki mabele oyo te. Nalingi namona makamwisi, makambo oyo nyonso na mboka esila. Po nga nakomi lelo ndoki na kati ya mboka oyo. Nayei liboso na yo, nafukami liboso na yo, tata Kimbangu, molimo santu yoka. Ake kuna na ya manager ye moko lito ya kotoboka etamboli nini ya kozala nango kuna na Tala ville. keba. Nga na camarade no. Yo kaloba yo telema yo telema yo ingala. Tika wana. Tika, eza Bino bino bosala boye. Yeba na mokolo okosala na nga na kobeta. Yeba ngo te, biso na mboka toza na mobeko. Toliaka ngulu te, tomelaka masanga te, tosokolaka motaka te, tolalaka mpe motakala te. Ozoyokanga? Tobundaka te, totalaka mpe etumba te, mabina totalaka te. Awa yo ozokende Brazzaville, mipesa na ndako ya Nzambe. Kuna ndako ya Nzambe eza ya monene. Nayokaka soki na plateau, soki nini oyo baleki no bayebi ma tomata kuna nga mpe nsina yo. Nzambe batelanga, yokelanga kolo e.